Bongo ya Cindy ya moyi kokangisa kaka na manike. Oyo asala ya mabe bino tu boyebi. Cindy asala mabe. Oyo ayaka na orchestre wana etangi ni chanteuse akomi mwasi amona ye ndeni. Obota mutu nano na libala. Amoni yango te. Tongo olobaka Cindy abeti mère Aliya Mosinji. Na yo ebongo mwasi biso tu toyebi ya fele biso mpo eza nani? Yo oyebi eza nani? Depuis abotama wapi? Morino abotama na nani? Abotama na nani? Sikoyo yo omoni kaka ya kokangisa Cindy. Ok, ye mpe d'abord aleki beti te, aleki mpe DS te. Donc c'est-à-dire ntango oza na bacritère baopesa yo respect fanda. D'abord Cindy alobaka te. Pourquoi olobi? Babi on répond les imbéciles par silence. Okangi mpo tika na yo. Cindy abotoli na libala. Nabia lelo mama Lia, est-ce que mama Lia so bana omona ye na TV? Lelo akomisa image hein? Zompana lelo tokomomona ye akomi mwasi nani? Oyaka kuna chanteuse, oyaka makambo ya libala bato te. Mama Lia nde aza na ndako na ye kuna na poto. Choc aza nango ya perdre mobali. Eleki ya ye nde bayebisi ye bongo. Ye nde moto ayebi choc. Ayebi choc. Esali yo pasi, hein? Oh. Esalaka pasi te nini? Yeba choc ya bato. 20 kokenda kenda séparation ye na camarade papa chéri. Bato balanda papa chéri. Na frère wana alandaka ye. Babengana ye nde kuna. Alain, Alain Mpela abeta lisolo. Babengana ye na nde nini epa JB? Okenda be na boye ba omoni bato omoni bato balandaka papa chéri parce que papa chéri bakabwana. D'abord azali na contrat ya monene, auto asala disque mpo aza na contrat ya Bataclan oyo bakenda kosa bana mindele. Bayebaki na desi bazoki poto. So yo olanda nani? Moto ya poto olanda moto ya nini te? Bato ba Ferre balandaka bango nyonso na ba Emilia. Bango nyonso sans exception, ba Emilia tuba ekoya ne maison mère. Bakenda kuna ti. Nabi bato ya Ferre oyo batya bakelele. Classe nde ezozanga bango. Faut bayeba entre une différence eza entre 4 x 4 na maison mère. So na ndenge ya maison mère, fils aîné c'est Lacoste. Dernier fils c'est Héritier. Parce que Ferre ye moko ntango Héritier premier disque Héritier ayemba, moto ayembisa c'est Ferre. Ya nzembo afie l'autre bonome nostalgie. Ya lelo bon mwana ko Ferre abi ina Héritier ba nazalaka fragile Héritier du même pas. So ye na Héritier nana za mwana suka. Tant yo beta sur la Ferre ozala même pas na Ferre na kati ya vakate. Na maison eza te. Bino tout bobeta sur Ferre boyo kuta na Ferre Ferre akomi na orchestre na ye moko. Na tete comprendre. Tant Ferre akomi talo wa petit azobeta lisolo lokola nani te azo Kongo yebi Ferre. D'abord ou te pas Fally. Azo Kongo la petit na. Ah, ya ebongo yo moyi nde na âge aleki na nga. Na poser question nga na yebi na nga. Ya oyo sao. Abeta lisolo Ferre ayebi Ferre te. Papi Kakola chef d'orchestre ya maison mère. Abenga ba musicien ndenge lobi répétition lobi olata pola pembe moko abenga abanda obenga mokoni. Yo ndenge oza bongo seke ozalaka na respect na Kakol te. Abi boye moto akobenga nga mpo ayebisanga ke chaîne boye ezaka dota petit mosusu. Kakol te. Kakol abenga ba musicien sa ba répétition ya lobi. Kakol akogaze yo te. Te jamais. Abanda yango te. Ata esika aza nazotala biso na États-Unis abanda yango te. Yo mpo na yo na Sankara na Papi Kakol na Apeza. Toza bango mpese biso tosala orchestre moko. Président na biso ya Vetio Muta. Na ndenge ya hiérarchie. Hiérarchie eza te. Mutu tu Hiérarchie ezala te ndenge. Asala émission alobaki azwaka bato tu na orchestre ndenge moko. C'est-à-dire biso topesaka. Mutu tu apesaka na wenge. Hiérarchie mpe eza te. Opese bino tu ndenge moko. Te, te biso tu ndenge moko. Kaka na droit te. Abenga nga mpo opesaka programme. Blâme ata ya Kakol epese. Ekobanda te. Kakol akolongola mpe na liste ya voyage. Jamais. Ye asalaka na liste te soki alongola ndenge. Azalaka na nsoni, azalaka na administration. Nga mpe nazalaka na ye. Donc c'est-à-dire ye aza na makambo na ye akosala, nga na makambo na ngo asala. Omoni ntango Angelu aye pa Marie po ayebisi obota mwana Molimo Santu. Babenge Jésus. Et puis babengaki Marie aza vierge. Époque wana ba vierge bazalaki. Grâce nde epesamelaki ye po abota Jésus. Mais n'est pas dit que ye azalaki koleka ba vierge tout baza na époque wana. Comprendre donc ba Kakol, ba Sankara ezaka ba grâce hein. Eza grâce epesameli mutu. Mutu moko aza terrain pa 20 mokolo. Exaucé soki aloti lelo, papi le prince ofine kingo si papa bao babengani nga. Ngadi ba kolota Kakol, kande basana, ayaki babengani ye. Oh, te toswana bien, yo to poser la question. Olingo osala wa guerre entre nga na Kakol, nazopesa yo. Osala guerre te, nga nayebi ke ye azopese. Et puis awumeli mpe kole ancienneté contre yo, epa na tosala yango mosala. Pese mpo na nga nde. Moni ngai, nabetaka nga opese. Nabetaka mbunda te, nabetaka guitare te, nayembaka te, naza porte-parole. Donc opese mpo na nga na makambo ya koloba aza te. Bato baya te, obanda bango mabe. Obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise. Mais avec Given, ba invitation. kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu. Grand menuisier. Ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Je vous salue affectueusement, chers téléspectateurs, vous qui nous suivez de partout. Merci à nos abonnés de Congo Esengo officiel plus télévision. Je vous aime beaucoup. Voilà pourquoi je suis tout le temps pour vous donner les actualités claires et limpides de vos artistes de la République démocratique du Congo. Voilà pourquoi affectueusement, je salue bon rétablissement à celle qu'on appelle Gloire Mutumosi. Toi-même, tu sais, loin des yeux, près du cœur, on est ensemble. Et puis, bon retour au pays, Ayateo Zambrota, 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 Zambrota. Et puis, je rappelle à tout le monde, si vous avez besoin d'acheter le terrain, si vous avez besoin d'acheter les hectares, n'hésitez pas à nous contacter à travers nos numéros qui est affiché au bas de vos postes téléviseurs. Voilà pourquoi je salue aussi affectueusement le propriétaire de tous les dossiers, hein, le propriétaire de tout le parcelle de Mitendi, le terrain de Mitendi. Je salue affectueusement le prince Dadou Kinzonzi. Hein, Motema, il y a Jenny Pirette, il est scotché, connecté à suivre cette émission avec sa Blanche-Neige, maman Jenny Pirette, nous te saluons affectueusement. Merci aussi à tonton Clovis Fimpa, Motema, maman Doris. Donc, on va commencer cette émission avec le porte-parole privé du groupe Wenge Musica à Maison Mère de Werrason, Ngiama Makanda, Igwe de la forêt. Papy le Prince va essayer de parler des actualités à travers cette émission. Vous avez remarqué qu'aujourd'hui, nous ne sommes pas dans notre plateau parce que on a voulu aussi le faire à l'extérieur de notre plateau. Nous sommes toujours dans la commune de Gombe, précisément à l'immeuble Botour. C'est là où nous allons faire notre entretien avec Papy le Prince, que je salue déjà. Bonjour Papy le Prince. Ouais, bonjour, Jean. Ouais, par la grâce de Dieu, ça va. En tout cas, vraiment, merci d'avoir tout le temps. Bisola, dans Rosa Lengato, dans la parole, ça pour tant remercier mon big boss, Oiseau Talangana, en direct à Palais, ou Ransonic, sur les États-Unis. Le big boss, ou Ranson, le roi de la Fomoté, ma maman, si des juments pata. Maman Botaba, na ba Edika, ba Merkel, ba Merkel. Nous avons appelé un sentiment, on vend d'abord, on a bengo, papi le prince, Denis, exaucé, na Glali, ba na pays, na biso les États-Unis, ba zo distinguer, na kata ba université, biso ba na biso ba distinguer, na bité, ça problème na kati. Ya ma moi, faut talango, carrément, na kata famille Makanda. Faut bo luwa mama si des juments panda, biso bo yuki te bo okende pe parfois Patrice, bo ke pa Jonas Mbese, ba Ginkoi. Des amam na ba ngba na nde ba zo éducation ne makasi. Donc, Bandundu vraiment, en tout cas, en vrai dire, ça vraiment, donc, Babi, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Mon minute, Oyo, Tokoti 2023. La 2023, en tout cas, fondation Ig, Ig Paulus. En tout cas, merci encore une fois. Moi, le photo, Baba Toro, voter la vie. Tout à la rate que au mutu moko boye peut-être aye na 5000 francs, aye na basama pour que voter parce que lobby ya banana oye mona promesse na somba chip te fa somba chip. Bana ba kena poto te fo ba kena poto. Moi si moi ya makango fa luka kinse Dubaï. Akolia banye. Donc c'est-à-dire que ya bato bazo tia vie na bango en jeu pour balingi d'abord mboka. Donc c'est-à-dire en tout cas fondation Ig Paulus merci na oyo sali parce que oza na souci. Moni lelo na oyebi so jansi. Ebele ya ba DJ Mboko isa bata Bandundu. Voilà, c'est l'homme constant, hein. Ouais, gouverneur biso to kende ki mbuta zai nani. Papa bem nanga za nani. Mais tala lelo bato ba expliquer Fentone kende zana kuna bazanga même pas ata morti. Mais tala bata basali na ba pouvoir. Mboka na bango ti. Mboka na bango. Ata morgue ezate. Cimetière n'en parle pas. Nayebi te, hein. Sikoyo na minute oyo, ba fondation wana etalebi non. Ngai oyo kutu ba voter na bango nga te. Mais na ndenge ya pasi na nga, na ndenge bozwi na nga, nakabola na ba bana idiofa. Yango abai non, ezosenga le roi d'Afrique akita Idiofa. To le roi d'Afrique akomi na Idiofa, atangisi mai ya miso, andimai te. D'abord nzela ya pasi kolonga Kikwit mpo okende Idiofa, fo bamoto so bamoto wana mpe fo osala kaka moni ntango tokende bafiki na kala na bomwana toalata banini. Babalançoire toni. Kasi nde ezali nini, fo okiti boye bomati zompa nde banda bayeba ndenge. Donc c'est à dire que toakomi mwambe. Mwambe. Donc atali abia yango esekaka toya. Ntango toyebana Idiofa, bazongisi sentiment bango mpo bamoni le roi d'Afrique nde akoti wana. Ntango akomi, apesi bango moral et puis asololi na bango. Et en plus, le roi a vu compris que nasala bana ebele et puis baa bana Idiofa nde naokende bofo namema bana na nga bakomona mboka na bango. Moto oyo Lacoste atanga na kati ya internat, abeta na baorchestre internat, baningani baza kuna bakuta suna Lacoste te. Lelo Lacoste aza na basuccès na kati ya bakisasa oyo. Yango ntango le roi defa bandi koyemba, abandi oprésente bato, ayeli bango Lacoste. Donc si je comprends très bien, koya ya Lacoste na Idiofa ezalaki sur demande ya Werrason ye moko. Alingaki Lacoste a participé mpe na événement wana, to Lacoste azalaki mpe na contrat na ye moko na compte ya fondation ndenge mpe ayaki esalaki bakutana? Te, azali na contrat te. Baye sur demande ya le roi de la forêt, parce que omoni 20 oyo bato bayebi na yo mpo fo oyeba bien ke bato bayebi ke l'homme de stratégie, c'est Werrason. Le roi de la forêt ayebaki ke naomema bana na ngai. Ntango aye na Lacoste to baprésente Lacoste, taka Lacoste abandi na vocal oyo abetela bino na kati ya sadi ntango auta kozonga maison mère: "Nalingai na mitingo ya libulu." Nayebi te so comprendre. Donc ayo comprendre ke na ngai na mitingo ya libulu abandaki nango. En tout cas, Lacoste, bato basepeli makasi. Amati, ozosentir Lacoste, bato bakokamwa. Lacoste tozala no awa na kati ya baekole sante, ozala nango yango te. Tala niveau Lacoste akomi, bamoni mpena Werrason ayebi kobongisa bato. Yo mona azalaka emoso navandi so namoni masa na ngai Yannick Bongondo abenga na kati ya Given naye. Ntango nazoya na nakozwa bacalendrier, nakozwa babiloko ebele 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 po Yannick akosaka te. Donc c'est-à-dire biloko moko Lacoste, en tout cas coup de chapeau. Ntango aye kosilisa, Lacoste abengi miel de son, mwana Idiofa zompa, parce que soki na ndenge bakikwiti bomona bamiel de son bana botel bote bakulu ya bamiel de son. Siko depuis aye azwa succès, akenda Idiofa te. Vincent abi bon, il faut nazongisa bango Idiofa mpo batala natif ya moko, parce ndenge Vincent aye boye na nde ake États-Unis boye, ana baprojet ebele mpo na Idiofa. Donc bino mpe banonga na sala ke bozwa mpe un pas, boyeba nini bokosala mpo na mboka na bino. Ntango ayeta bi non, nakotika bango bongo te, fo nabimisa zompane mwana ya camarade na nga oyo nga nazosoutenir na minute oyo, oyo eza Shai Ngenge to Shai ya mati dega apo te. Otala bomoni biso 20 moto avalorisaka to bacomédien, atali ke baartiste fo koluka kosungana. Nde oyo otalaka, esengaki mpe bavide eloko baya, esengaki ya mode baya. En tout cas, bana Idiofa, merci na oyo bosali mpo na le roi de la forêt. Yango moni biso totalaki, tobi non, 20 mama azosala, ezosenga biso vi asala lokola robot. Tobi condition physique ya makasi. Ata tuni Yannick Bongo na oyebi soki 20 condition eza physique ya makasi, mais tozota papa mosala eleki makasi, orchestre ebengani ye. Tobi non, nabengi Sankara, nabengi Pi Roger, nabi ndenge mama ezokendele, faut vie azwa repos, parce que vie a travaillé trop, faut azwa repos. Idéologie wana euti epa na? Wanga tovandi songo na Sankara, na Piroger, na Basediko, tobengi maître Ninja, tobengi Papi Kako, tobi non, botika vie boye te, faut azwa repos. Toyebi atravaillaka trop, maza mpe na besoin za repos. Yango totindi ye biso moko États-Unis. Moni États-Unis, biso oyo tofuteli na billet. Bofuti na billet, makambo nyonso? Toyepose. En tout cas, pardon, tosenga okende repos, ovanda ata na bana ata 20 jours. Mona baexaucé na bagladi, oza quand même moto travaille trop. Bofuteli Kakol billet? Te, tobi 20 ye te. Boye afuti billet nde? Te, 20 moto afuteli ye. Biso afuteli leader na biso po tobi en tout cas ezosenga mpe ntango azokende, fa akende accompagnement ya Papi Kakol, fa azala wana, bazala na ye na mopanzi, maître Ninja azala wana mpo Sanka oyebi bieke auta akufela papa. Ninja mpe akende États-Unis? Akende États-Unis na miniti oyo, bakutani ya bango na bandertekene. Soki aye olakisa bango sikoyo ndenge babetaka makofi mpo bango ezalaka bavandi na kati ya cage moko boye, bakosakosakosa. Sikoyo Ninja ye mwakei. Ninja na afuteli billet? 20 te, boni afutela bango. Wenge efuteli 20 billet? Biso tovandi nga na Sankara na Pi Roger, tobi non, totinda vie na makasi po vie teme condition physique eleki makasi. Ndenge oyo mosala azosala oyo, ezosenga nini? Ake kopema. Tobengi mama Sideji Mampata, mama s'il te plaît, vie akende kopema. Baya ulu epese me babengi biso, ba président d'homme na lille babengi biso, ba Guy Malela, ba Selem Fum, ba Chikito Bango. Tobi non vie faki opema. Donc moi totindi vie kenda ata 20 jours. Pema kuna biso totikali awa, toyebi nde tokosola na ye, toza mbota moto aliaka mbongo oyo ya dollar elala te. Na ndenge ya Toza mbota. Ça c'est l'ancien coup de camp. Toyebi nde tokosola awa. Nde vie na minute aza na kati États-Unis. En tout cas, ba coup de chapeau, ba bon séjour na kati États-Unis. Dès que azo konga kuna parce que ya za bongo akei ba. Mutu ba parler moko kakol pa na palanso ni maître ninja pe na palanso. E bon ba lala wa. Ba la place ya kolala. Kuna to na ndako mobimba na Chicago ko banda awa ti moto na butu. Ndako le roi de Fosso ngo boto. Okende ti na Sozacom. Kakol na chambre na. Ah chambre na. Maître ninja pe chambre na to ba ba olala bomba. Nga pe chambre na ngese na mukolo kende. E biso to ba chambre. Ndako wana eza munene eza lokwa villa. Da muta contredire Michael Jackson na bandako na kati États-Unis ezaka Werrason. Donc kakol Wana ozolobaka mpona opesa ba éloge. Eh, nazo expliquer yo. Kakol azofanda na kati ya ndako. Bakoyebisa pe pesi kakol pe na tongo. Bayisi ye pe na tongo. Et pas Vinci na bi bon. Na miso nde eza boye, toyini toyoka pe loboko ya papi kakol nde esalaka ti. Po Vinci na ye mo nde ake kuna, un mois asalaka ti. Bato ebele bayebi yo, non, bamoni ba image papi kakol aolala na salon e déranger makasi. Eh, yo motala lupanga Vinci, wa bakosa, takolala salon te papi kakol na niveau papi kakol. Azali ko se reposer kaka parce que za vidéo mo ba yo solo na mutu, eh, amikokami alali na na divan ya sa. Oui, malili eza na États-Unis na minute oyo. Na Vinci na mo azokoka te na kotambola. Auto lala bongo. Te. Omoni tokoya pe boye tovanda biso pe boye na kati ya salon, tobatie ba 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 nini. Mwa moto wana ezwa biso. Chauffage. Ye wana tovanda biso tobeta biso basolo pe na kopema. Nga na yepa na bino na Givens. Na yepa Yannick tovanda nga na Yannick bongondo na vandi wana. Un mot pe peut-être na kolemba pe na nimbit. Na kati ya maison na bino ti. Ndeka kola nimbaki bongo na canapé. Eh, na nimbi na nga pe. To na nimbi na bike na obenda tana, est-ce que nazangi ndako? Pona nimbe pa la bino. Eh, peut-être mutalembi. So mutalembi ako pe koninga. Donc c'est-à-dire papi kako azala mama na chambre. Et puis kuna to na 72 ndako. Omoni kaka villa wana. Ya ba ba porte ba tie ba nini. Donc mutu amutana na ndako, neza u chambre te. Kako ya pena na ndako. So tali panga 20 mona pena ba ndako. OK, c'est là. Toke siko maleme maleme pona minute oyo 20 na États-Unis. Nayebi ke ape maka ndenge lobi, mais na makambo to to leka affaire né ya Idiofa est créé pena elamuki suscité polémique par rapport à ba prestation ya ba artiste au bomemaki. Surtout Lacoste parce que Werrason abaxeli sous Lacoste poste. Nayebi te c'est dit à quoi bino mo bana wenge boza d'accord non? En tout cas toi d'accord parce que abaxeli te. A informer Rabino po boyeba. Ezo bakisa te. Batu ba yebi na bango. Parce que za yo ndoza papa. Yo muto boti bana. So bota bana 10 oyeba mwana liboso eza o. Na te so comprendre. Chef de la famille za radile Lacoste. Lacoste. Mota wenge kabwani. J'en sais so histoire vraie. Batu ba tala biso. Moni 20 ba pesa chance te. So mona 20 na loba na intervention rapide. Tu peux me quitter mais sache qu'un jour l'avenir me donnera raison. Le raison ils ont pas naï. Le 20 muta sali makambo. Mondi mobimba. 20 monsieur de l'eau. Toi na bakoko. So tabi na fle koko nan. So tabi le ibrator. Ote ba Patrick Beckham. Yo mo te fela so confère mo le na nazanga koko. Po moni ba koko ba leki e boyi. Na ko molela. Donc c'est-à-dire que ba ba pesa chance te. 20 ans ko na kenda séparation na camarade papa chéri. Ba tout ba landa papa chéri. Na faire wana landa kai. Ba bengana inde kuna. Alain, Alain peut la bête solo. Ba bengana na nde ni pas chibe. Okenda be na boy ba au moins ba tu au moins ni ba balanda papa chéri parce que papa chéri ba kabona. D'abord ça un contrat. Ya mune auto ça la disque après ça un contrat ya Bataclan. O ba kena concert ba la mindele. Ba ba na des semaines zo poto. So yo landa nan. Muta poto. Olanda muta ninte. Ba ba ferre balanda bango na sona ba Emilia. Bango nyo ça c'est ça mais tu ba ko ya ne maison mère. Ma kena kuna ti. Oh alimba da uta kena kuna. Oh alimo na isa ferre yo yo sani aw. Eza makambo eleka kala ekomi lokwa haine. Eh, eza siko bango faut ba comprendre. D'abord ba tout ba vana ferre ba bi ferre te. Omona orchestre ferre, mutu akoloba likambo oyo ayebi wenge, yaka mutu moko oyo babela Guillaume Avakala. L'ami du boss. L'ami du boss. Parce que bamasa na biso biso esi bakenda miki mikili. Ntango yo obeta lisolo ya Ferre, ozala même pas na Ferre na kati ya 4 na maison eza te. Bino tu bobeta lisolo ya Ferre, boyokuta na Ferre, Ferre akomi na orchestre na ye moko. Na te so comprendre. To Ferre akomi talo wa petit azobeta lisolo lokola nani? Trésor Congo, yebi Ferre. D'abord ute pa Fally. Trésor Congo la petit na. Ah, ya ebongo yo moni na âge aleki nanga. Na poser question nga na yebi nanga. Oyisa. Abeta lisolo Ferre ayebi Ferre te. Donc moto akobeta lisolo bane bakangi samedi bakenda poto. Zombani moto akozwa mpe na temps ya koexplike Ferre na kati ya orchestre sur na ye mobimba ezaka Guilhem Mavakala. Évolution. Akende boye. Ntango Venso nakei bakenda misato ye vieux na biso Adolphe na vieux na biso Didier Masela. Ntango basololi moto ya liboso aya na Lacoste eza vieux na biso Adolphe awuti na ye na Yolo na orchestre na bango ya s'il vous plaît la gamme hein, orchestre na bango kuna. Frère wana akei epa papa chéri. Balandi Bataclan. Balandi kuna ti. Kuna ta akei kuna basepela nete. Yoyebi te avant tobeta réconciliation ya 25 ans passé ya séparation ya Wenge oyo babeli na stade de Martyrs. Vieux na biso Blaise Bula boya affaire abeta na Wenge te. Bosana. Oyo vieux batune pa papi mo abi otiaka chine. Ignorance. Kasi nga mpe nayebi pa na émission pa na nayebi frère abeta na Wenge. Frère aza dernier fils ya 4 x 4. Parce que ba suspend Tutu Kaluji, frère mutana obwaka ba mema ti Côte d'Ivoire. Et non ya maison mère. Faut ba différence entre 4 x 4 na Wenge musique ya maison mère. Maison mère ezali ndako ya Vensoni. Frère aza mwana ba wuti na ye ba botie libanda. Na ite so comprendre. Ba il faut loba bien par rapport ya mambo ya bota libanda. 4 x 4 na maison mère eza de makambo. Maison mère eza eloko privé ya nani ya Vensoni. 4 x 4 ezali lisanga ya ba Vensoni na ba papa chéri. Na ba na biso ba Didier Masela, ba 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 ve ba Alain Makaba, ba ve Blaise Boulo, comprendre? Wana ezali lisanga ya ba administrateur. Nde bazwaka mwana suka na suka ezalaka Ferre. Mais maison mère ezali produit ya Vensoni. Nete sozo comprendre. Quand on parle que Ferre aza mwana ya suka oyo ya kati ya 4 x 4, là toi tu le sais. Puis voilà directement contredire pe Blaise Boula. Oui, te aussi de contredire idée. Boyo tala été yo na koki nzingo mona Ferre tazo bwaka. Na bandalo mona été. Zomban na Côte d'Ivoire mona été balakisa ba vidéo te. Okoboya Ferre na loyenge te, Ferre abeta na kati ya fois 4. Faut ça Blaise Boula. Katsa papa chez Gouta lobiango. Dernier fils na biso na kati fils Ferre. Wana eza ce que faut ba ba différence. Ya ba classe eza ba na mutu. Blaise Boula classe eza nga. Eh tolo Blaise Boula na bi bato Ferre oyo batia ba kelele. Classe des ozanga bango. Faut ba entre une différence eza entre 4 x 4 na maison mère. So na ndenge maison mère, fils aîné, c'est Lacoste. Dernier fils, c'est héritier. Parce que Ferre yé moto héritier premier disque héritier yemba, moto yembi c'est Ferre. Ya nzemba fier l'autre bon mais nostalgie. Ya lelo. Bon moi na ko Ferre abi, il n'a héritier ba nazala ka fragile héritier du même pas. So yé na héritier na naza moi suka. Moi j'ai héritier. D'abord classe na groupe na bango. Ezanga bango. Po nini yo tchaka na groupe ya Ferre classe ezanga. Ka po bango nde bazoni ba revendiquer tout. Kongola licencié. Na bien un licencié, tu peux être licencié. Mais tant oza na mutute. Qu'est-ce que tu vas kenda? Ba tu vas ke ça peut bante. Différence ya yo na Trésor Kongolo, ya za licencié, za licencié. Ah siko licencié ne saini. Po ça makama bien te. Monde tinga. Un artiste, biso to to maison mère. Vincent na leader hein. Mais tala bio a vu Moni production paix à son âme. Moni production il était le directeur marketing. Donc soit le bi A Vincent na A. A vu Elliot Bondombe secrétaire général il y a maison mère. Soit le bi A Vincent na A. A vu adjoint Elliot Papi Kabemba. Soit le bi A A. Ce que bino boza déjà batu mo boza boye pas leader mo bo o leader wana ye moko de naissance. A rotino benga na mwasi. A considérer ondeni. Toke non bien. Leader wana oye bien que ne na vandi de tongo ti poko pesa moi $100 poko bima na ba momi mususu. OK leader faut pesa te oza la considérer oloba. Bino boye pas leader bozo ko encourager makambu nyonso oya kolinga. Tongo yo lo yo oloba bongo. Monde tinga. Nazo ba tinga tinda makufa. Mokolo ozwa chance so na Vensoni bosa na émission tourner à le matin pas chez lui. Le soir pas chez lui. Le midi pas chez lui. Donc naza mutu moko te nakotema na ndako na ngai, natiki bana na ngai belle mouchene avandi na ndako, eh, prince lay avandi, fato avandi, leader avandi, ngai na ine ine pa vensone mpo na yovanda na tala ti ya olamuka na 13 heures. Zela tokeno bien ti olamuka na 13 heures ti bando ti ngai nakosomba crédit. Ngai nayi kuna etaki porte parole papi lobi oleka na chaîne boye. Yo soki ozalaka porte parole to oza communicateur ya maison mère? Je suis le porte parole privé de Werrason le roi de la forêt. Nuance wana faut ezala parce que ebele bamibenga ba porte parole, ba ba porte parole te, baza ba communicateur. Quand nabi na porte parole privé ya le roi de la forêt. Donc c'est-à-dire nayebi musala na nga. Donc pona mipesa valeur pa Vincent. Ayeba ke papi na kobenga ye na kaka ya musala. Pourquoi yo ozoloba ba misusu bavandaka epa ba leader po batindaka bango? Est-ce que yo déjà ovanda na Ferre, Ferre atinda mama basi? Ovanda na Ferre, nga Ferre toyeba collègue, tovanda ndenge. Nga na école toza biso tout ba misala na epa na maison mère. Nga porte parole ye musicien bosani. Tovanda na mwa level de level te, aza chef d'orchestre na biso ya maison mère, toboyi te chef d'orchestre ya chef na yo. Ya nga te ya orchestration. Nga sa de département musique te. Omande tozala boye. Olobela mama musique, ozokende olobela mama char de poule ya Wera. So papi kakola chef d'orchestre ya maison mère. Abenga ba musicien ndenge lobi répétition lobi oleta pola pembe moko abenga abana obenga mokoni. Toi département moko te. Papa Fatshi aza ba ba département na ye. Respect wana ya Ferre ayaki chef d'orchestre. Longa respect. Te tolongola ngo nde. Na bien na boyi na nwango. Tana obo ozondi oyoka ngai mutu aza chef na nga direct. À part président na biso, eza Docteur Pichu Musungu. A directeur marketing, ye mutu atravaka na département presse. Yo ndenge oza bongo seke ozalaka na respect na Kakol te. Abi boy mutu akobenga nga po esanga ke chaîne boy ezaka Docteur Pichu Musungu. Kakol te. Kakol abenga ba misel sa ba répétition ya lobby. Et puis c'est là Kakol arogazé yo te. Te jamais. Abanda ngo te. Ata esika aza nazotala biso na États-Unis, abanda ngo te. Nga mutu akobenga nga conseil eza lobi lobela eza Docteur Pichu, omoni président Werrason. Docteur mutu akende pa na ye, azwi mbongo émission. Nete so comprendre. Ba pesi programme, ya bengi ngai pi Roger Sankara. Ndeni to programme yo leka lo RTNC, o leka pa ya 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 Yannick. Bongon, yo leka boy programme eza boye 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 répétition ya boye boye. Kaka na droit te. Abenga nga po pesa programme. Mais blâme ata ya Kakol epese. Ekobanda te. Kakol akolongola mpe na liste ya voyage. Jamais. Ye asala na liste te, soki alongola ndenge. Azalaka na nsone, azalaka na administration. Nga mpe nazalaka na ye. Donc c'est-à-dire ye aza na makambo na ye akosala, nga na makambo na ngo asala. Donc c'est-à-dire aza te na droit te, ata moke ya ndoto. Ana. Eh, mama na ngai. Abi omoni okiana. Bakende bakei. Bakei bayebi ke Vincent amemi chef d'orchestre na ye. Bakei. Quand nde Vincent amemaka Sankara. Saka so azali na matanga papa na bango tangi akende. Yo pona yo na Sankara na Papi Kakol na apeza. Ya ba toza ma mpese biso tosala orchestre moko. Président na biso ya Vincent Muta. Na ndenge hiérarchie. Hiérarchie eza te. Mutu tu Hiérarchie ezala te ndenge. Asala émission alobaki azwaka bato tu na orchestre ndenge moko. C'est-à-dire biso topesaka. Mutu tu apesaka na wenge. Hiérarchie mpe eza te. Opese bino tu ndenge moko. Te, te biso tu ndenge moko. Faut deux poids deux mesures eza. Na prendre yo. Omoni tango Angelou aye pa marié po yebise obota mwana molimo santu. Ba benge Jésus. Et puis ba bengaki Marie aza vierge. Époque wana ba vierge bazalaki. Grâce ne pesa melaki ye po bota Jésus. Mais n'est pas dit que ye azalaki koleka ba vierge tout baza n'époque wana. Comprendre do ba Kakol ba Sankara ezaka ba grâce hein. Eza grâce epesa meli mutu. Ko tchako ta ko leka yo. Po mutu akoleka mutu na vierge ate. Ya Théo Zambrota. Ole wana mukuse. Donc c'est-à-dire que grâce epesa meli yo. Ah, on la sagesse. Zoba. Eh, donc c'est-à-dire net arabo na maison. La grâce. La grâce epesa meli ye. Oh, Vincent na rozo pe fourmi moi comme c'est drumel. Pe bo yo ke na mboko ngam na zo ebisa yo. Oh, to vivanga na mpepe na ye. Akolo pe kakolo lo longo basi mutu musu bo bandi pe oyoka ye. Ya ro longo la kakol bongo. Na e ba sala nzambe. Yela mam patati. Moi ça Vincent. Ou bien exaucé la gladi. Mutu mo daza terrain pas Vincent mukolo. Exaucé sur la loti lelo. Papi le prince au fine kingo si papa bo ba bengani nga. Gladi ba rolo ta kakol. Kande basana, ayi ki ba bengani ye. Oh, te to so no bien, yo te poser la question. Oyo sala wa guerre entre nga na kakol. Nazo pese do. Sala guerre te, nga na yebi ke ya zo pese. Azo pese. Et puis a umeli pe ko le ancienneté contre yo et pas na to sala o msa. Pese pa na ngande. Oni ngai. Nabetaka nabetaka mbunda te, nabetaka guitare te, nayembaka te, naza porte parole. Donc opese mpa na nga na makambo ya koloba aza te. Anciennité kontaka, Papi le. Nalobi anciennité, aza chef d'orchestre ya biso. Te, l'anciennité kowumela. Na nini? Na Wenge Muzika, do akoloba mpe. Akowumela na ye na nde nakobeta drum na ye. Ngai mpe nawume na koloba na ngai bilobaloba. So yo ozonga to mosala moko te, lukela drume oyo aza peut-être nani na ye wana, oyo doubling na ye, tuna bango nde bawumeli. Ngai nde to mosala moko te, to mosala moko te. Ata depuis Nzambe aye, ngai nakako to mosala moko te. Na comprendre ya Grâce. Zela, nazonga na mpo bato bacomprendre. Donc c'est-à-dire faut oyebaka eloko mo boye nde tovandaka na administration wana. Moni Maître Ninja akobenga, omoni nde toya boye kako biso tosala groupe ya baporte parole kako batia ye te. Maître Ninja otinda programme na nini na Bozalaka so boleka zanga mpe na yebi so eloko bozalaka so boleka na baémission. Papi Kakola avandi, bino botelemi na nsima, yo mpe na wi, yo mpe na kati. Wana ta wankosi ngai lakisa ta image monga na kotema na nsima wana. Na RTNC, Kakola avandi. Te, d'abord RTNC mpe nayaka yango te. So tuni bato, ngai nayaka RTNC te te. Kakola avanda, Sankara avandi, yo telemi na bamusicien. Nakotelema te, na otema te. Ngai da so na ye namoni esika ke place eza te ya kotema. Ngai na otema te mpo na soni ya bato. Ngai na osala yango te. Mo nde bango batema kaka. Aza wana. Ozaka na soif ya koleka TV. Ngai nayebana na télévision mpo na RTNC te. C'est-à-dire que ntongo namoni ke place eza te, na koboya kukoleka mpo nayoka soni. Mwasi nanga avanda, ata mobali na telemi ya bajeune, bango bakenda bango biso bana. Donc c'est-à-dire ngai na kosala yango te, bango bato basalaka yango. Omoni Papi Kakol. Tozambro, tozolanda. Ya tozambro, toyoka biso. PDG edoka mbala otala biso, architecte Jonathan Mutamba olanda biso. Kakol ndenge aza wana, aza chef d'orchestre Wenge Musica Maison Mère. Nayoka toza na balimite. Te, yango nalobi limite ezali, parce que na émission eza na 3 kiti, eza na 3 kiti. Kakol, yoka, yoka. Émission ngai Papi le mpo na oleka te, mpo na telema. Biso oleka wana. Mobala leader, mwasi nanga apostule député na minute, apostule candidat. Candidate na minute oyo ntiango mobimba. Léon Sibonga leader, mwasi Papi le Prince. Donc na respect na nga, nakoya te mpo natema na nsima na bango. Wana eza mosala na yo, chef aza na yama. Te, na osala bachaîne eza ebele, toana plus de 50 chaîne. Ezalaka te fo nalekaka esika ya leki mpo natema nsima na ye. Jamais nasala yango te. Nakosala yango mokolo nso na bake boleka nsima na ngai na yali mutu. Toza ndenge biso mibale todépenda na kati orchestre, ntema nsima na ye ebandeli. Ah, esimba te wana. Ta Nzambe ye na respect na nga, nasala yango te. So mwana nga zwa sikoyo, babofrère na nga bavandaki batala émission, bamona ngai na temi na nsima. Tout ça nde Sankara ningalaka. Mama Jenny Pirette, je te salue affectueusement. Dadou Kinzonzi, mais bon, tala. Sikoyo moni Papi Kakol chef d'orchestre. Sikoyo biloko fo boyeba, biloko moko mo biso nde toaboye, toza na bandenge tovivaka, tovivaka na ndenge mo ndeti ngai na barespect na nga oyo nazala no à part musique na ndenge so obimi libanda yo tozalaka na yo. Est ce que oyebaka, année passée ngai no tose retrouve na alimentation? Et puis tala siko alimentation wana Kin Mart ezofuta biso mpo na crédibilité na biso pendant nde nde tosomba biloko mpo na bana, epesa biso bacadeau. So moto abongo na ye sikoyo na se ridiculiser na ndenge ya média. Telemaka. Te, na otema te, ata Nzambe ye, ata mokili oya. Tozonga sikoyo. Sikoyo nazongela bato bacomprendre. Papi Kakol aza chef d'orchestre, aza na bato oyo ye adirigeaka, oyo alobaka. Oza na bato odirigeaka te. Ngai nadirige neti nani? Nadirige nani? Ye aza na bato ye adirigeaka. Kasi orchestre na bango te, ngai nadépendaka. Orchestre na bango nde. Alobi boye, oh, to babengo chef d'orchestre, ngai naza na département mosusu. Kasi wana alobi yo nde odirigeaka te, yo badirigeaka yo. Nayesi nani nani. Bon, napesa wa exemple moko. Tozongi sikoyo vie na biso Kimbuta nde azalaki wana gouverneur, ozwi eh? Ndenge azalaki wana epa papa na biso Kabila le fils, est ce que bakodirige la même mende, la même mende? Azoka direct epai ya président de la République, makambo ya oki oloba, ça n'a rien à voir na administration. Baba premier ministre na banini, omoni nga nde toza awa. Omoni Gentini ndenge aza wana, zombwana Ngobila aza pa papa Fatshi. So yo kobetele lisolo nini na moto aza communication kuna mpo basolola nini? Yo kende solo. Gentini Ngobila aza 01 de la ville. Nde zando ekufaki. Ça n'a rien à voir na makambo na ye. Po omoni maloba président evandi ne pa ya Patrick Muyaya. Poto bakuta bayebise okoloba lobi boye boye boye. Gentiny ozala te. Nde bino la Wenge maloba président evandi na manoro ya Sankara. Bongo makambo il faut mot d'ordre pas Sankara nde po leka. Jamais. Timo lokufa. Jamais Timo lokufa. Chef na ira chef na nga te. Oh, obandeli tosala émission mpo na ozolingaka oluka baguerre na ndeni. Oh, aza chef na nga te mpe akozalaka chef na nga te ti moko okufa. Aza doyen na nga abanda avant ngai. Kotia chef te. Moto azalaka chef kuna aza te. Chef na biso numéro 1 eza directeur ya marketing. Dr Pichu Musungu oyo ezalaka ewuti epa Ventone ekiti epa na ye ye apesi biso. Oh. Mais yango ti to ba collègue chef aza kuna te. Sankara alinga mpe kobimisaka lokola aza chef. Na voix boluka nde baninga ngai sila esible epa na ngai chef aka te. C'est bon, tosonga elobi Trésor Kongolo oyo affaire Egola Nika Boronina. Bayeba kodirige mokonzi baza na ye. Boya otambola mabe. Écoute, Ferre aza na makambo ebele. Ferre lelo azo préparer événement ya monene ke stade de Martyrs. D'abord mpo bapesa vision ya Ferre ezala non correct. Mpo lelo moni ba Ferre bato omonaka na bafanatike na baza bafanatike oyo boyebi ke bavensone ya bapapa chéri parce que yo oza na fanatike ne te, yo oza mwana Wenge. Yannick bango na mwana Wenge, ngai na mwana Wenge, mais kita nous nde tosali tozo soutenir bango. Ntango bayoka deya mabe na yo ozosala epai ya papa chéri, moto ya papa chéri alingo ya te, bayeba conduire cheta na ndenge ya bien. Bazoconduire ye mabe nini ezolobama ya mabe? Mabe déjà ntango yo ozoya kopesa explication oyo na oyebi histoire te. Ntango obeta masolo ya Lacoste, yo d'abord yo na Ferre ntango babeta na kati ya maison, mais yo toyebi te so ozalaki mpenza kolata bableba na kati ya village. Mais babi gouvernement eza ya idiofat, eza ya Kin te. Ngam na oloba na oti, ngam nalobi na oti, nga mpe na confirme yango. Ntango Lacoste baviolaka uniforme wana Ferre, nga na na maison mais nalobaka tala na conseil batia wana ti oyo alaki elelo nguna nga na podium ngam naloba ti. C'était quelle année? 2000 soki ba ba de. Gouvernement nezo influencer ti na Kin awa esuki na idiofa. Ya za kuna mwa koloba te po ayebi na Ferre te. Nga bitala ba consommer mona Ferre azo yemba nga papier le point na za. Ya yebi nani? So ya yebi mutu te. Ya yebi ne orchestre na bango oyo esalami o Ferre tango alongwe. Et puis Ferre alongwe ya maison mère te, alongwe quartier latin. Pourtant alongwe maison mère ba kemba sala les marquis. Les marquis ke quartier latin. Après quartier latin, au mona descendance. Ndaye koyeba oyo wana, fa yeba ba Makaouz. Zompal. Ponga na yeba Makaouz obete pa ya Rediamis. Na te so comprendre. Na ndeko na nga Blaise Créateur. Ba pa Rediamis. Wa toke be mission na Ipen, pa ya nani Marius Munga na radio. Je dis Marius. Donc c'est-à-dire ya yebi do makambo obeta te. Oningo expliquer batu okanisa ke yo yebi. Nzo batu ba yebi makambo bazali. Pourtant faire bandi carrière ozala te. Yo okokuta faire ya ki président. Okuta faire ya mwana musala te. Oza contre maloba na ye to contre musala na ye. Aza pene eloko akoloba te parce que ayebi makambo affaire te. Pongo na yebi soki tokei ba voyage na ba Brazzaville na ba 2001, toyei ba festival ba 2002, tokomba ba tya biso deux personnes, deux personnes na kati ya chambre. Faire yo lala na oyo, papi yo lala na oyo. Yo lala na nani? Ngai. Ngai batiaka na babindo, mais kana moment na batiaka babindo, mbala moko 23 longo ya tola na hôtel na nga maman. Tokovanda biso mibale na grand hôtel na bango wana kuna. Elonga bongo nde. Babi, eh, papi yo lala te tokei. Bango tout ba na hôtel mosusu. 2003 botuna bango to. Olona babindo même. 2003 toke festival tuna bango. Tozali na deux hôtels. Omoni immeuble ya Brazza oyo babenga Tour ya Mbemba. Eza na deux hôtels. Ya liboso babenga Ntsona, ya mibale la Tour. Quartier latin evandi na la Tour. Maison vert na Ntso, Tsona. Esika na ninga mwasi na nga liboso ya italienne. Oyo na bota bébé Fatou. Zompan, kokoma tokoyemba kopesa biso ba chambre. Vincent na ye aloyo so biso tu toke ba réception pa mama Solange Camara. To to bimi to kei, ba kota misa nyoto, ba kota na bis, ba kota, ba kota. Na biso toke pa Solange ba kei. Ngai na Vincent na mwasi o ngalingaka. Zompan. Ndele. Ya mundele, ya métis. Tokoti toyeti pa mama Solange. Bango tu bafandi na ndenga libanda biso vandi na kati ya ndaku. Ba misa tout libanda ya lupango. Bazo servir bino bolia bomela. So kima ba bindo me bon. Yoka na kati ya ndako. Tant to bive nzabi ah mais papi yoko lala koto kuna te parce que nga na ozana besoin ya likambo. So yo so olali kuna. Et ça va bien te. So yo po ya na hôtel na nga to la biso mbale. Zomba na méridien. Ngaki po R moi tindaka tindaka yo ndezala. Méridien so tu automatique. Ah yebisa o. Zomba espoir que automatique yebisa o. Tant que 23 bibo na ya pe hôtel. Kuna na kuta bango nazwi valise na babino melala baya nga na kei ovanda na 28 na kovanda inter ya Brazza babengo méridien. Bango tout baa kuna na hotel. Nake pa Vincent. Tokangami ba chambre. Papi ozwa chambre oyo. Poso na bengi osali mama oye. Comprendre? Donc c'est-à-dire que moto alingi abeta lisolo Ferre. Il fallait ozala pembeni na ve mpona baservice mosusu. Oui, bacourse fo nazala na ye. Oyo baninga mosusu oboya yango mpo yani yo tiake yo okenda bacourse te. Bacourse neti ani yo kanisa. Yo moto oyebi bacourse osala. Po Vincent alingaka basi te, sikoyo bacourse nde yani. Po bato balile mosusu oyoka batinde kobenga na fille wana. Kosomba crédit. Ngai ya bongo te. Tobimaka na ye. Tobeta tout. Boyebi te pourquoi bapesa biso carnet sans papier, sans papier. Donc soki okota hotel nani restaurant te, okei kuna na festival ma ezali so opimisika papier moko wana, deux bouteilles na kolia. Okekela biloko ya komela, kolia. Tobeta na biso batour, tobeta tour papi, tokende wapi, toke boye, tokende wapi, toke boye. Ana pesi na ye mona mopanzi un mo babengi ye telefone na simbi yango na no towana epa mama Solange Kamara, toza awa epa ya Fabien Universel. Apres wana toya nayeba baprogramme nyonso te, totambola na butu. Bato baotala biso awa, tozali koavancer parce que aujourd'hui Didier Lacoste akomi komibeta mpena tolo, ye mpena aza chef ya famille, et puis baolinga basala eloko oyo ekopermettre président Nsone azala na kati, les autres mpe bazala na kati. Mais à la lire où vont les choses, est ce que yo omona te ke eloko oyo baolinga basala wana, bato ebele baozala te? Eloko ya malamu. Dynastie yango mpe. Eloko ya malamu, mutu nyonso tu asutena yango. Lacoste abeta tolo te, azoloba makambo oyo eza réel. Abeta tolo te, aobeta masolo ya réel. Donc c'est-à-dire soki aza na projet ya bien, oyo baninga bamoni, bawata bavandi, babili bavandi, zompane bajani bavandi, so bamoni ke idée oyo eza ya malamu, faut soutenir yango. Ntango Ferre alobaki dynastie, omonaki bango bayaki ti mpo bamonaki eza eloko moko ya malamu. Sibi te bato monaki ekomi ya guerre, bila siliki kuna oyo te, balongoli libanga Vincent, yo mo oyokaki ekomi ya guerre, guerre se bokendaki yango na ndenge eloko malamu te, bokendaki yango mpona mwa eloko moko boye, yango mo esalini ekaboli bango. Soki Lacoste aza nango oyo ayebiki ya malamu, totyaka maboko, eloko ntu ya malamu basute na yango. Arriva pape esali yo nde? Bapapa abengai nga lobi. Pape. Pape wapi? Mais papa auti oya awa, oyo azala na biso awa. Papa abengi nga lobi, alobi a oyo depo nde namoni oyo na aéroport te, nayebisi te, nayebaki ndo banda otya ba aire ya koyambayamba bato, nga mpe fa oyambanga ve. Osola nde ndeni? Mwana nga va na Italie, fata bana wapi? Et puis mwana nga chaque jour akotaka église dimanche na kati ya Rome, oyo bato baya koluka bawelaka kuna bamona ye. So mwana nga akotaka na Bosola nini na monoko nini? Bosola nini na monoko nini? Papa yebi minoko nyonso tuso, oyebi te, omona pape moninga na so. Omoni. Tozali na elobi yo na obetela oyo tabenga lobi oyo te, ya tokuta to na ye, tokutani ndaba ndeko expliquer nga ndenge apesi baprogramme oyamba bato na se te. Nga na ndenge bandolo te, mpo na mpe soda te, mpo nake na ndolo kuna na ndenge bandolo te, nazali na besoin ya bio te. Bon, na ndenge ya salle de martin te te, nga no tokutana comme yo voyage lobi vendredi, nga mpe nakozala na aéroport, mpo nga mpe na voyage lo lobi nde tokuta lobi kuna. Oh, na profite na avion na ye. Donc lobi bana monde entier boyebaki na kozala na pape lobi na l'aéroport, parce que ana mwa 1h30 oyo osala mwa prière mo na kati ya aéroport ya Ndjili. Donc nazala kuna, nayebi ke mon général Christian aza wana. Na avant una koma na azala na karibu bampere Jipe Lumbala, badéclare ya solo, baozelanga déjà lobi, nakozala wana. Et puis talaka, nauti obenga déclarant numéro 1 ya Ngola, aoya lobi mpo tokende nzela moko amona pape. Oyebi boss Pablo Kin. Dispachante. Ah, motema mama poupette Kin, déclarant numéro 1 Ngola, naeseyaka rapide parce que pape soko azongi, nayebi te, bénédiction ya Afrique ebebi, parce que nde pape azozonga boye, so orate, orate. Donc naza kuna lobi, sanga kuta tobenga ngo le point nde nini, namoni oza programme ona pape fa ozela, tokende na ye se te. Soki oye 7 h 5 nde ozwinga na ndako, so dépasseka 7 ngesi naki okuta na pape, po papa na kanda. Kanda ni? Ah, papa na kanda mabe. Yo makambo alobisaki ete lobi papa na kanda fort, papa ya kanda. Kanda ni? Aza kanda, ayebisi nga kanda ya makasi, sauf kaka ake na sepe mpo papa Fatshi azwi bénédiction na pouvoir na ye, papa ye. Sikoyo après 38 ans. Komona bawarrior balobi après ndolo. Fally aoya su na ja stade te, ya oya pe na ja ndolo, omona ampleur nango nde. Te badiemela na pape te, batika. Papa moninga na bango te. Batie pape wana po aza numero 1 ya monde, nde batie pape. Ndolo kuna eza mambo basoda. Yo mata so bakangi criminel, oyo ya moto ya minduki nde bakende otya na ndolo. Yo so bakangi bakotya kuna, oke makala. Pape ya niveau na bango. Babeta na esplanade wana. Babuzo babotika biloko wana. Botika biloko. Wana eza babiloko bangi wana beleza bino lisolo. Bangi badimne pape. Oh, pape adiemela yambo ya succès ya moto. Oh, odiemela koba pape ndeni. Ndolo eza moninga na bango. To avancer parce que bato baotala biso ebele affectueusement je salue Junior Mobulakani qui me suit depuis quelque part et puis joyeux anniversaire. Christopher. Te joyeux anniversaire na papa de Katei Babi. Il nous suit depuis quelque part et puis sans oublier Christopher Antonio, le cœur de Grâce Mpaka. Donc ils sont scotchés, connectés à suivre cette émission depuis Brazzaville. Et sika o yola larat. Po yo zara Brazza, Dubaï, Lubumbashi, Bandundu. Jour au Kemi qu'il y a. Na sepela nango soute. Ok, na combien de fois pour sepela nango? Ah, na sepela nango te. Pour ma namona na Dubaï bangisanga kuna. Moni là ça joyeux anniversaire. D'abord joyeux anniversaire papa de Katei, hein, babi babi deux fois te Kano. Hein, babi Yemo Christopher Antonio, hein, tata motema mère na biso cœur de cœur. Maman Grâce Paka, moi ça na beauté le roi du bébé na kati ya berceau. Botala niveau Brazza mère. Nazoya lendemain naliaka koko na mboto. C'est-à-dire quoi? Moni ba biso na minute oyo lisolo ezaka moko. Lisolo eza moko te. Moi j'ai fait 25 ans na boxe. 25 ans na judo. Mais na bunda combat. Ba pompage pe non salate. Na beta moto. Surtout plutôt ça ta o ça ta 10 pompa au coca. Faut foutre en combien? Faut foutre en combien? Toi na idéologie moro te. Faut toi ba pe ba force o eza. Pompa te moro te ça faut na benda. Eza prise. Moni prise. Eh moro te yango na prise. Donc c'est-à-dire na nous na corps pesa pe olé. Na ba biloko wana te. Et puis place eza place na ko sa te faut boluki na na place mo ba mabanga. O eza déjà eza ba carreau. Eza mona ba no ninga boy boy. Na obeta wata 265. Yo na boy. Donc c'est-à-dire bana tout ya maison mais boza moro te zoya. Vinto na bi ndenge ke États-Unis boko nsata ka maboko. Ay maboko te. Ke États-Unis pas au travail. Pour na compte moro te. Donc ba groupe tout soutenir biso na niveau ya ya ba groupe WhatsApp. En commençant par les chanceliers de Werrason. Où ils ont dit, j'ai pas d'autre Iggy Malongi. Oh, lobby déjà d'autre Iggy Malongi, ça, ça, des députés. Mais la Bible, Papi le Prince. Namoni photo moro etambola na réseaux sociaux, ba otie longi na yo na manike. Ba lo ba ba bandeko. E ezani? To tika za bandeko te, na za bandeko na ye na ebili. To za bandeko ne. Nga succès ne lenga makasi ya ba mo changa na mutu. Na mutu azwa tanzo photo na nga acha pour la succès na nga. Dans ba groupe le rôle ba les fidèles de Werrason. Hein, dans les intimes. Et puis pe manike, manique de Na bien, na bien. Moi ça va bien donc on a eu ba été. Donc il y a mon président Golf qui sont là. Donc toi on a ba formidable de Werrason. Il y a DJ prêt à président Binakolo. Pourtant na mona na moni mbala moko ye moko coach ngama na Afrique du Sud. Na moni Nico Mundadi, Rossi Mukoko. Toza na les originaux de Werrason. Eza DJ pas Fatou Boa Vida, Monique na Luanda, pas tous ces mabwaka. Toza na club des stars. Eza DJ pas ye moko CPI moi Sinzambe Odile Manzaka. Toi moni Odile Manzaka otay mama ko Élysée Bokota. Toza na les émissaires. Wana eza Patrick Fous. Zompan ndenge lelo ba boutique BM. Hein, ba Blaise bazawana, ba Betambe, hein, ba ba joyeux anniversaire na Jos Mobutu. Hein, vous comprenez? Ba ye moko ba Anifa, ba ba Anifa Laison, maman sociale. Donc de bazawana, au moins ba fait ça la fou, au moins ba Lisa la couronne. Donc c'est-à-dire que biso tout ne to santo ba ke fini mizaka moko. Eza to zela kaka moko ezaka ke moko te zoya. Bobong salia ba mbongo na bobong wa kisangala. Toujours travailler le roi kitoko pour tout boire la bino moi le roi kitoko. OK. Affaire Cindy, Maniké, Koffi Olomide, tant au monde on a réseaux sociaux, ça là on est. En tout cas, bablo mususu, papa il faut éviter. Hein. Faut éviter ça nga bien té. Ça nga bien té bon. Cindy as artiste Maniké pe aza Aza la personne publique. Eh. C'est-à-dire bayebaka nde bakoarrange mais ngai elo esalaka nga mpasi kaka orchestre moko wana nde ezalaka na babétise. Soki likambo nakofunda ye naoke boye, mais ntango basalaka mabe batika kofunda bango te. Yo so omona papa chéri azosamba na porte parole mo ventione pene omoni ye amikitisa akosala na moto jamais salama. Ngolo ba quartier la tes orchestre ba bêtiser. Te, eza ba orchestre moko boye kwa ye moto eza ba problème. Ye kaka moto asamba na Sankara, ye kaka moto asamba na Mosaka, ye kaka moto na Ferre oyo ba mutu to asala yango te. Soki na niveau vie wana vene so mopao fo mipesaka respect na ye. Aza lelo nde tozwanga bapapa Yemba, tozwanga bapapa na biso Balwama, tozwanga bapapa Lutumba, tozwanga bapapa Madilu. Lelo aza lokola yaya. Ntango bazwaka ye amitiaka place oyo vie nyoka alonga tiaka moto bato barespectaka ye. Bongo ya Sindi ya monika kokangisaka na manike oyo asala ya mabe bino tu boyebi. Sindi asala mabe. Oyo ayaka na orchestre wana etangi ni chanteuse akomi mwasi amona ye ndeni oboto mutu nano na libala amoni yango te. Sindi abotoli na libala. Nabia lelo mama Lia, est-ce que mama Lia so bana mona na TV lelo akomisa image hein? Zompana lelo tokomomona ye akomi mwasi nani oyaka kuna chanteuse oyaka makambo ya libala bato te zompana. Songo olobaka Cindy abeti mare alia mosinji na yo ebongo mwasi biso tu toyebi ya felo biso mpo eza nani yo oyebi eza nani depuis abotama wapi Morino abotama na nani abotama na nani sikoyo yo omoni kaka ya kokangisa Cindy. Ok, ye mpe d'abord aleki beti te, aleki mpe ds te. Donc c'est-à-dire ntango oza na bacritère baopesa yo respect vanda d'abord. Cindy alobaka te. Pourquoi olobi babi on répond les imbéciles par silence? Okangi mpo tika na yo obeti ekara. Choqué ke nde manike alobaki ke o ya bima na fali oyo choqué ya mama Lia. Mama Lia nde aza na ndako na ye kuna na poto. Choc aza nango ya operde mobali eleki ya ye nde bayebisi bongo. Ye nde moto ayebi choc, ayebi. Esali yo mpasi? Esalaka mpasi te. Ndeni yebi bachoc ya bato, bachoc pene ya bato. Ye so amoni choc wana bima na fali so choc ya kotika mwasi, kozwa mwasi ya mutu. Yo nga nango ndima bazwaka mwasi, bazwa leader. Oh, yo kondima obotolo mwasi, yoyebi te eloko ekaboli bato tu na mokili ezalaka mbongo na mwasi. Bafamille ya Liya nde bavandi yo basepela na Sindi, baleki na ye basepelaka na ye. Mama Jenny Pirette ozolanda Prince Kinzonzi. Tozala mpe bato bino likambo kasi oye na okangisa na okeba okangisa papa kwa oyo yo bakangisa te, yoki okangisa bato olingai miziki. Miziki eza monde mo bapoto buzoba zwa yango tya na mutu fa oke classe na yo bayaka bango na nani bango na meje tante. Meje tante atika na akenda na ye yo nga meje tante na buzoba. Meje tante atika na ye lelo ava na poto na les amuna ndako na libala. Meje abali déjà. Aza na ndako na libala bongo nzi meje akozanga mobali na kitoko ne aza na wana. Bino bolobaka ke Cindy akoma obima na Koffi Olomide. Apesaka babisi biso tu totala ana bani yo ozomona yango te, ozomona yango te. Yongo osala makambo ozo kokende yango boye n'est pas bon. C'est-à-dire ntango olingaki musique, yeba na musique buzobo ekoya, na musique malamu ekoya. Mpo na musique wana ekomisa nde aza wana. So otali foto ne ndenge ayaka ngai azala bongo te. Musique moto ekomisa kitoko, musique ekomisa na mbongo, musique ekomisa kokeba poto, musique ekomisa na bavoiture ya danger. Olingaki yoka ntango olingaki yango mabe nango mpe fosana oyoka yango. Ntango oyoka yango yeba azala mama, parce que ka oza mama yo mama Cindy oza mama na biso, fo oyeba kosupporter bacaprice ya bana nyonso mpo oza mama. So mama so obandi mwana oyo asali boye osali ye boye, oyo asali boye osali boye, sikoyo osuka ndeni supporter. Yo okoyebisa mama Lia nini? Aotala osiko ayebi ke yo eza papi, yo oza papi le prince. Okoyebisa mare Alia nini? Mama Lia ngai na oyebisaka alanda babiloko wana ya tu te. Atala nano avenir ya badidison, ata badepuis comprendre wana mobali na ye kanda eza mopaya mpo na avenir ya bana. Boninga kozala bakanda te. Mobali na otika mobali na yo eza respect te. Lelo na bavie na biso mopao eza respect te mpe na mama Alia. Bokolisi bana bongo lelo boza na badistance eza mabe. Mais ba maman CDJ basala te groupe moko ya ba basi ya ba artistes ke ba conseiller pe balandelaka heure moko pe ba dossier mosusu. En tout cas eza meilleur la question oyo olobi esali pe bien maman na biso CDJ azolanda comme etant que maman modèle la première dame ya ba musiciens nyonso tout oyo bato tout ba respectaka etant que aza vraiment maman fidèle oyoki chance auti koloba si un moyen sala groupe ya whatsapp ya mama ba musicien tout ya basi nyonso ya ba musicien osololaka na bango esala bien d'abord oza mama pasteur oza mama pasteur donc oyebi kosolola na morale ya nyonso tout esala bien donc c'est pas bon na batemps oyo bavie na biso loka bamopao akabwana na mwasi nde toyoka c'est pas bon tosepela yango te bo nga d'abord nasepela yango te parce que eloko nga mona olinga basala yango te na nga te basala motu soki ye moko mpe kofi a préféré entre guillemets nde tooloba oloba mamba Cindy a préféré azwa Cindy le roi deuxième bureau ah bon eza ye mobali ye moto ayebi otali nga te mais mpo na ngai eza wana eza makambo ya bolingo bolingo en tout cas bakota yango te bolingo akota yango te mpo eza bavie privé na ye nde mona ve na biso azwaka moni yo ozoluka loka nazokiso ta problème ezalaka ye eh, manike calme baentraînement ve na biso mopao aza papa na yo Cindy aza leki na yo eloko bango bakomprendre te manike azodeklare badroit lelo oyo tovanda awa toyebi ke babia abeta na quartier latin babia bakanga ye na poto mpo na vie mopao mwana na ye prince babia vie mopao osalelaka bato ebele babengaka mopao songa mbeli bato ebele osungaka sunga ye kaka so osungi no babi prince babia wana eloko mo manike oloba eso aza yango te sunga nde nini nani de akoma warrior akomani na fali nani euh, prince babia esani bo fali mpo ete afali na sunga ye ve mopao te yo oyeba fali ntango abetaki bindako yo oyebaka ye oh, moto asunga ye vie na biso mopao te donc soki basunga motu nde toza awa nani héritier auto amema kichinjoa na, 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 na poto est-ce que kichwa wana osali mpa na ye kosunga motu efo ezalaka ke mpo aza boye basunga motu eza longa nga mpe nakofanda boye na bon nasungi mwana mo longa nde na boye so longa naza te ben mushene aza na sanga kosunga ye te wili mushene osunga ye ah wili mushene wa ndoi na ye tomona mamu nalakisa bino po bomona wili mushene fo bosala un mois de po ye potaka tovandi ngai na flavien ndombele agence ya solo soki na 7e rue wana numéro 6 kwenda vutuka. On est presque à la fin de notre entretien. Biso mopao manike aza mwana na yo prince babi aza koko na yo so oza na temps bolingo ya kosunga sunga koko na yo sunga no koko na yo. Merci beaucoup pour la conseil. Voilà kolanda na yo te eza yango kaka manike alobi na ye kaka yo moko oyebi lelo oyo soki okangisi manike bato tu bakowolola yo mobali na bete mpa na yo basimbisa ye mpo na yo na poto toyebi biso tu toyoka bato tu bawolola yo kaka bato balo bakangisa ye kangisa ye kangisa ye bato bakoma avia na motema mabe avia na motema mabe tokoma nde ezala ekomaka bongo vie esalelaki yo ngai nalingaka mpenza natya na place oyo ngai nalingaka yo ozala mokolo oza na place wana vie esanga mama na plaisir ya moko. Okay, merci beaucoup Papy le Prince, vous avez suivi Papy le Prince. Affectueusement, je salue maman Jenny Pirette. Euh, Blanche Neige, aotala biso depuis quelque part, motema ya le prince Dado Kinzonzi. Euh, bakolo mabele, bakolo mitendi, bakolo mongafula, bakolo kasangulu. Hein, bakolo Congo central, bakolo Bibwa, bakolo intendance. Donc baza na ba place ebele. Soza na posa carrière, oza na posa ya hectare, oza na posa terrain, otonga o flat, otonga hôtel, otonga ONG, otonga école. Contactez-nous à travers notre numéro qui est affiché au bas de vos postes euh, téléviseurs. Et puis merci beaucoup à Mukubwa Rami Amisi Ndeye Palobi à Rosomba, euh, bah, terrain à le président et puis le prince Dadou Kinzonzi, il y a maman Jenny Pirette, bah, terrain Rosomba. Merci aussi na Fortune Kandolo, il nous suit euh, depuis quelque part. Et puis euh, sans oublier maman Doris euh, Fimpa, je te salue affectueusement, euh, tonton Clovis Fimpa. Donc on appelle bino mbote nayebi ke ba terrain eza koto kuna boya bo visiter. Soki boza na moyen ya kovisite te, bobengi biso, totindela bino kaka bavideo via WhatsApp. Et puis merci na bandeko nyonso balandi biso. Bosabonner massivement, massivement. Mais boyeba que mboka sika ezotongama kota mitendi, c'est le moment ya kosomba ntango baprix eza nanu boye na se, parce que soki oza na projet à long terme, plus bajour ezo avancer, plus bane azali koavance, baprix mpe azali komata. Quelques salutations na bato nyonso batali yo. Ouais, merci, merci na bato batali biso. Donc quand on nalobi ke moro tozoya, bozela vraiment. Donc le roi d'Afrique aza mwa quelque temps na niveau ya États-Unis, kala trop azoya. Na profiter directement l'occasion na remercier bato basoutenir nga. D'abord, po benga nga, numéro na nga, code eza koma mwana nga. Kobeta 243 te. Betaka plus ya Wuli Musheni. 97 067 16 44, soit plus ya Wuli Musheni 89 99 57 94. Alors Zinga là, na profité directement na remercier mon grand frère propre na Paris, archevêque Bem le Bobo, monsieur Zero Fenéa. Bah, pas automatique connexion nde abajete. Na remercier honorable Timothée Chimanga, le petit Sarkozy, les représentants, voilà, ba panneau solaire na Congo, MDD Business Fiso Ituku. Na pese ba président d'homme na Lille, Yaouli Pensieme, Yaouli Opele la M Teto le Japon na kati ya Dublin, ya Garin Kumbu, Akim Prince de Lausanne, na pese ba mbote makasi. Na remercier sous makasi ya makasi pene ya makasi lisusu na ye moko babi deux fois te. Donc papa na biso oyo lelo so nazotala Lemba, natali super, natali Terminus, natali plateau de professeur, natali Ngaba, natali Matete, natali mpe Limete, nayo comprendre que non, ya de bato balingaka mboka oyo. Papa Pierre Kangudi ya Mbai, tala ndenge minde telemi partout na mbongo ne propre. Merci papa Pierre Kangudi ya Mbai. Bana to ya Moamba, to voter utile l'essentiel, papa Pierre Kangudi ya Mbai. Et puis bana Sangu, bo voter madame Léonce Bonga leader, mama na Ben Moucheni, mama na Prince Ley, motema papi le prince avenir à lobby eza Léonce Bonga li leader. Bozala nao na ye wana. Napesi su bambote makasi na ya Teo Zambota. Zambruta, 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 Zambruta. Et puis bon retour au pays auto ya ya Teo Zambota, moto aliaka dollar elala te. Flavin Ndombele, yo oyebi, nakobosana yo te. Na remercie su makasi ye moko DJ, hein, CDD na kati ya 155 coup de camp. Bambote makasi, na remercie yo. Bato tu balingaka biso oyo balandaka mpenza donc ya site oyo, bosabone be. Kongo Esengo. Kongo Esengo, na remercie bino. Maison Given, Yannick Bongondo babi deux fois te, papi le prince ye yo oyo tu ba calendrier ezoya, fo batya mpenza. Donc campo te mare boye boye. Papa Faci, eh, papa Faci, oyebi ke oyaka beton na poka pouvoir na yo, papa ye, eh. Merci beaucoup, on se voit prochainement. Merci à Osé, merci à Berlive, merci à Yannick Bongondo et puis merci à Rudy Bonté qui est l'homme géant. On se voit prochainement. Merci. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow!